Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Nazoma na Fally Ipupa, ye lisusu akamati eloko ya buloba, aprofané sans permission. Fally ezalaka nini kote nini? Oyebi soki moso eloko. Ye maono nde ya yo. Hey, loyaka tosangela banto. Hey, loyaka tosangela banto, loyaka tosangela banto sango ya Nkolo Yesu. Merci beaucoup à Freddy Tsoki pour les images. Papa, tozolanda, omoni ndenge nini? Bon, avis na ngai, je crois que côté mosusu couple Buloba bakozala na raison, côté mosusu mpe bakozala mpe na mwa tort. So na koloba bongo, baa na raison dans la mesure où il faut bato reconnaître des choses sacrées. Ça existe na kati ya vie ya bato, il y a des choses qui sont saintes et sacrées et que bakotouche yango te. Mais côté mosusu mpe, moi je dis ceci, que nous sommes là pour donner et que du fait que Fally Ipupa azwi nzembo ya couple Buloba, aimmortalise yango na ndenge na ye, moi je crois que eza preuve ke bayoka yango déjà et que baza juste pembeni wana mpona kobongola nini motema. Nde na sens wana nasepeli mpenza ke couple esilika, parce que du fait kazwi nzembo wana, ayembi yango, à mon avis elakisi ke pardon, bayoka bango et que quoi, bayoka yango déjà, parce que la Bible dit quoi? La foi vient de ce que l'on entend. Parce que lokola ayokaki nzembo wana, donc lokola ayembi yango, seke ayokaki yango, azwaki temps. Parce que lokola azwaki temps, c'est que petit à petit Nzambe osalaka mosala mo na vie ya motu wana, parce que moto akobongola motema na force te. Fally oyemba nzembo wana te, bongwana na motema, non, ça ne se passe pas comme ça. Il faudrait que le Saint-Esprit asimba moto wana. Lokola couple Buloba eyembaki et que Fally arépété yango, ça prouve déjà, c'est un témoignage que ayokaka mateya, ayokaka nzembo ya Nzambe eke kobondela sikoyo Nzambe, surtout wana besoin motu wana abongola motema, eke na nzela banzembo wana asala nini, abongwana. Mais couple kosilika mpenza, bama kofrapper boye na limoni mpe ya mwa ndenge. Voilà, merci beaucoup à tous les internautes de Congo Liziba Télévision. C'est moi, votre humble servante Yvette Kalombo, maman Meshak. Je suis vraiment dans la joie, comme me dit, de venir devant vos postes téléviseurs pour vous annoncer de bonnes nouvelles, pour vous apporter de nouvelles qu'il vous faut dans votre peau. Donc, merci beaucoup à tous ceux qui nous soutiennent de loin, de près, financièrement, spirituellement, vos prières, vos conseils, tous ceux qui nous soutiennent, vraiment merci à vous. Je ne manquerai pas de dire merci à celui qu'on appelle Siam Gastino Mangala, voilà, Gastino Mangala, restaurant 30 juin. Donc je vous dis merci partout où vous êtes tellement nombreux que je ne pouvais pas vous citer tout à l'heure parce que là nous sommes déjà devant notre invité de ce soir qui est l'apôtre Basile. Avant de passer à l'apôtre Basile, j'aimerais dire merci à tous les internautes de Congo Liziba Télévision ainsi que à Julie Weston, Julie Weston, comme on niveau qui m'a Julie Weston, sans oublier Chancel Mbemba, demi-dieu. Voilà. Merci beaucoup à notre invité, apôtre Basile, de répondre à notre invitation. Merci. Congo Liziba te dit merci. Moi, je vous connais, mais les internautes, peut-être, il y a les autres qui ne vous connaissent pas encore. Okoki se présenter. Merci beaucoup, maman Yvette. Merci, papa. Je suis tellement content. Il y a invitation na bino. Na ngai ezali ndenge bandeko bayebi, c'est l'apôtre Basile Mokengwa Beni. Nazokamba église Rédemption. Adresse? Oui, adresse, bon, pour le moment tozwa mwa problème moko, omoni kaka baéglise na Kinshasa nde ezalaka, bameka oteka mpe place. C'est ça qui a fait que mikolo toza nanu tozosalaka baintercession le temps ke toluka ndeni tokositue place, voilà. Ok. Ah, merci beaucoup. Je tiens à vous signaler que c'est un serviteur de Dieu. Il s'appelle apôtre Basile. Basile Mokengwa, oui. Oui, le responsable de l'église La Rédemption. Ma rédemption, on peut dire que hein. Il y a la rédemption, rédemption, donc il y a un nom commun. Non, il y a nom commun. Bon, rédemption, par définition, il a dit ici délivrance. Donc rédemption, c'est l'œuvre que le Christ a accomplie sur la croix. Alors bakombo edépendra selon nde Nzambe apesi mutu, selon conviction ya mutu. Voilà, c'est ça que pasteur mosusu ezalaka neti Betel. Donc komba Bethel eza propre ya église Bethel te, mais c'est un nom biblique. Ok, pasteur mosusu mpe Nzambe akopesa conviction wana, atie église ne Bethel. Donc c'est dans ce sens là que biso mpe église na biso kombo nango Rédemption, mais biso totiaka Rédemption Race Emmanuel. Ok, merci beaucoup. Nouvelle clé ya église na yo ezani? Nouvelle clé, c'est-à-dire? C'est-à-dire nde ezala tomonaka na baéglise mosusu, neti epa Mamolangi baza makasi na badélivrance familiale, totala repa Léopold Mutombo Kalombo aza makasi na badélivrance démoniaque, badélivrance ceci cela, totali na babranhamiste baza makasi na message, bango mo babenga yango message du prophète Branham, totali bato ebele baza na bamessage clé na bango. Sikoyo la Rédemption na yo, message clé nango eza nini? Ah oui, merci beaucoup, madame. Voilà, on comprend très bien. Alors message na biso ezalaka centré sur la délivrance et la foi, parce que omoni, madame, Bible elobi mon peuple périt faute de connaissance. Il y a des choses oyo so moto aosambela, il faut ayeba, parce que Dieu nous a envoyé comme ça, parce qu'on a constaté que beaucoup des enfants de Dieu, malgré baosambela, mais ils sont toujours dans des problèmes très très sérieux. Et Nzambe apesi biso message clé na biso, d'abord délivrance, et puis deuxième message na biso ezalaka centré sur la foi, parce que la Bible dit: sans la foi, personne ne peut lui être agréable. Mais comment foi, il fallait être à la première position? Parce que la Bible dit: sans la foi, personne ne peut être agréable. Mais l'église, dans la Rédemption, il y a la deuxième position. Donc, bien, vous préférez que délivrer bato baza na bona kondima te, après ba kondima? Non, ce n'est pas que to hiérarchise yango, mais napesi yo kaka nyonso mibale. Mais déjà moto akokoma mwana Nzambe te so andimeli te. Donc tocomprendre directement que foi nde eyaka na première position. Mais tellement otuningaka des messages, mais na hiérarchise te, nabi te ke eza non délivrance ou bien nabi eza non foi, non. Mais nous le savons très bien que kondima nde eyaka liboso, parce que yango nde centre, parce que soki moto andimi te, akokoma un enfant de Dieu te. So moto andimi te, aosambela te. So moto andimi te, aobika te. Même moi, nakoma pasteur lelo parce que nandimaki quelque part. Tant mon père spirituel ateyi nga nde naye kondima, après nalandi processus. Alors so nabi na répondre selon ndenge olingi. Donc nous commençons par la foi et puis la délivrance. Ok, voilà. Merci beaucoup. C'était l'apôtre Basile. Papa Basile, yebisa biso message me biso lelo. Balandi ya Congo Liziba na biso toyokango. Oui, merci beaucoup, maman. Message nazo transmettre lelo, maman Yvette, et ça aussi la délivrance, parce qu'on a constaté que beaucoup des enfants de Dieu, malgré la prière, malgré bazo wumela na kati ya baéglise, malgré basacrifice nyonso, mais bazowumela na se ya emprise ya monde ya ténèbres, parce que il y a des choses oyo so moto aosambela, mais soki acomprendre te, akokanisa lokola ke Nzambe aza lokuta. Or que Osée alobi déjà, abi mon peuple périt faute de connaissance. Il y a des choses soki oyebi yango te, il y a des choses so bafungoli yango te, okanisa lokola bapromesse oyo bapesaki yo, Nzambe akosaki yo, ou bien okokanisa même que prophète aza lokuta. Or que problème eza wana te, mais problème eza ke il faut yo nde oleka na kati ya délivrance afin ke omona clair na kati ya vie na yo. E nakoprofite na occasion mpona loba délivrance eza nini. Délivrance ezali, c'est justement kobimisa mutu na se ya emprise ya monde ya ténèbre oyo elingi te ajouir na abondance ya vie oyo tozozwa ntango tondimeli Yesu Masiya. Parce que quand nous acceptons Jésus, quand nous venons à Jésus, il y a une vie que Dieu nous donne. Et Jean chapitre 10, verset 10, Bible dit, les voleurs ne viennent que pour dérober, égorger et détruire, mais le Fils de l'homme est venu pour donner la vie et la vie en abondance. Dans cette vie à abondance, on a beaucoup de chrétiens, beaucoup des enfants de Dieu, bazoyoka yango kaka. Bato ebele baza na azokaka te moto abalaki, abotaki, avoyageaki, afungwamaki, azalaki na kimia, mais ye moko en soi akobika ngo te. Yango Nzambe apesaki biso message ya délivrance mpona kobimisa bato ebele na se ya bowumbu ya Satan, de manière à ce que moto nyonso ajouir na vie que Dieu nous donne en Jésus Christ. Voilà. Voilà, merci papa Basile. Mais ndenge olobi ke bozoteya bato, bazozwaka délivrance te et tout, nga koloba que c'est pas pour vous accuser, nga koloba ke eza mpona bino. Ah bon? Mais oui, je vais m'expliquer. Mais comment bino boteya bato, soki vraiment boteya bato bien, soki bozosambela bien, comment moto akozala délivré te? Po soki vraiment réellement que Bozoteya bato ndenge esengeli, bozosambela ndenge esengeli. Normalement motu faut azwa délivrance. Comment bozoteya bato, bozosalela bato ba délivrance, mais bato bazozwa délivrance bien te? Tomona yango na baéglise: oyo apesi 100 $, aza na prière ebele; oyo apesi 10 $, aza na prière moke; oyo apesi 1000 francs, ye kutu kaka Nzambe apambola oleka. Donc moi te, quelque part mpe eza dû ya bino nde bato bazozwa délivrance te. Bokomi botie mbongo liboso, balobi kwa bato na nsima. Moto aye na mbasu na ye, aza na mbongo te, bokotala kutu ye te. Mais moto aza déjà patron, azwaka likambo, abela ata lino, ata motu mpasi ya mbangu, na baintercesseur nyonso bokei. Mais moto okutu aza na problème sérieux, avandi na église oyo, peut-être liboma, peut-être mbasu, peut-être nini, bokipaki te. Délivrance eka likolo likolo. Bon, merci beaucoup, madame. Déjà nayebi te, mais déjà nakoki corriger place wana. Nous savons que na domaine nyonso tu badérapage eza kaka na kati ya mama Nzambe te, mais soki même na domaine Parce que olobi déjà, pardon papa, na kati yo te, parce que déjà olobi que ndenge yango toza, message clé na biso eza délivrance. Yango tozosala effort totala comment message clé na bino eza délivrance, mais yo moko ozoloba ke bato ebele bazosambela, mais bazozwa kaka délivrance te. Soki bato ebele bazosambela, bazozwa kaka délivrance te, parce que peut-être moto azodélivre, azodélivre bien te, ou soit moto oyo azodélivre yo auti deya kolala dessert. Ah, ah, madame, auti osala nini? Mabe mabe, nabongisi. Moto akoya, azoya délivrance, ayoya délivre motu, auti deya kosala ekobo na dessert. Non, bon, wana eza baallégation moko grave oyo nayebi te ozwi yango wapi, mais nayebi yango bongo te, parce que nde navandi boye, soki obi ke moto auti osala délivrance, non, via basala Nzambe ekendaka bongo te. Je ne sais pas, mais à ce que nayebi eza ke jamais moto akouta aya osala délivrance, mpo Nzambe basalelaki na masumu. Jamais on ne peut pas servir Dieu avec les péchés. Mais tu admets quand même que ça existe? Bon, nakoki koadmettre que ça existe, mais personnellement natikali omona yango te ke moto auti olala na dessert bopasenga terme, ke moto auti kocoucher na dessert asali délivrance. Personnellement natikali omona yango te, mais toyokaka yango, mais nayebi te so ezalaka vrai ou faux. Mais c'est que Bible elobi nini? Ne peut servir deux maîtres à la fois. Donc pasteur moko te to motu moko ta kosalela Nzambe asali na Satana. Mais mabe place ezali, tokobomba yango te, tokodécrit yango toujours. Alors, par rapport ya question otuni, eza ke pasteur olobi bato baosambela quand même, délivrance ezoya te. Non, nabi te ke bato baosambela quand même, parce que soki moto asambeli ya solo, parce que la Bible dit ceci: Si mon peuple qui invoque mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je pardonnerai son péché et je délivrerai son pays. Donc so moto alandeli vie chrétienne na ye bien, so mpena moto balandeli ye na processus ya délivrance bien, il y a cette raison ke moto asambeli amona délivrance. Mais soki délivrance ezoya na vie ya motu te, il faut tala est ce que motu wana oyo ayeba asambela mpo na ye, est ce que otune baquestion na cure d'âme, abandi okosa o. Il y a des gens comme ça, oyambi. Kana aza délivré te, c'est normal. Lokuta ya nao na kati na ye, mpo so ayaki délivrance ya lokuta, yo koboya ye mpo azokosa. Ye ayeli délivrance ya lokuta, donc lokwa nana adélivre te na cure d'âme na kokosa yo. Étant que révélé de l'esprit, il faut yeba que moto azokosa ngai yo. Sikoyo Nzambe nde aza wana, akosaka te, parce que Nzambe azaki osongisongi, aleki basongisongi nyonso. Le Saint Esprit akorévéler oyo ke moto azokosa yo nde ozwele solution, mpo aye lokwa aye na hôpital nde bazwele solution. Eya lokwa na CNPP, eya hôpital ya bato ya mitu. Est ce que nani médecin ya CNPP aza na posa docteur nani malade na ye ya motu abando yebisaki na yoka motu mpasi nayoka boye nini, ya otemaka liboso ya malade, bakomo détecte aza médecin, eza mosala na ye, comme mpe bino ya mosala na bino. Donc neti moto ya libomo, oyebisa nini, oyoka ye nini, olala ye nde nini, abando oloba no makambo mosusu. Nakenda ye voyage, azalaki na Turquie ntango nazo, donc aloba no rien à voir na makambo oyo ozotuna. Donc c'est normal, moto oyo no aza délivré te, oyo osala cure d'âme, akokosa mpona aza revêtu de l'esprit te. Non, madame, Dieu ne travaille pas comme ça. Nzambe ya Bible yango moni Christ abini: "Je me tiens à la porte et je frappe." Nzambe ayaka te mpo aoblige kaka motu keno azwa délivrance. Non, motu il faut manifester désir wana ke aza réellement na besoin aza délivré, parce que moto amanifeste délivrance ande nini, motema ne afungola. Il y a des choses que Dieu peut révéler comme ça, mais il y a des choses aussi où il faut motu ye moko afungola motema. Baka lokola ya basorcellerie wana. Yo oyaka, ozwi mutu mba moko te, ozala délivré. Non, il faut moto apesa volonté na ye. Yango mona Christ alobi abi: "Je me tiens à la porte et je frappe." Nous avons un Dieu, so aye pa na yo, akoya te abrusquer: "Mama Yvette, na ye pa." Non, Dieu va consulter votre volonté. Soki opesi volonté na mama Nzambe te, moyen Nzambe akota aopérer na kati ya bino eza te. Yango omona beaucoup de gens bazowumela na kati ya baéglise, bazowumela na kati ya baprière, mais moyen abika mpena délivrance ya makasi ya te. Pourquoi? Parce que motema ne akokofungola yango te. Nde nayebisaki au début na bi, omona moto mosusu aye ole na cure d'âme, aloba makambo ndenge ezali, abandi okosa. Ole aloba makambo ndenge ezali, abandi odévier yo. Eza na moto mosusu même ayebi ke likambo boye asalaki yango, mais otuni mama, me makambo ya boye, papa, eke boye po mona apesi réponse abi: "Papa, nazo comprendre te." Mais en réalité acomprendre qu'est-ce qui se passe. Alors eyesengaki il faut moto afungola motema mpo Nzambe akangola ye, voilà. Mais soki neti exemple, ngai na ye na ndeko na ngai azalaka na moyibi. Moyibi déjà ndimaka te, atoka ngai na soso na liboko, oyibi soso na nzungu te, nazwi na nzungu te, ozosomba na coin, mais soso otokisa. Donc ngai na ye na ndeko na nga, il faut azala délivré neti na moyibi. Na ye epa na bino, parce que la Bible dit: "Qui croit en Dieu", nyonso awanganaka. Moyibi akopesa volonté te kotika moyibi. Ngai nde lokwa na croire ke nazala sauvé, ngai na famille na ngai, na ye neti na ka wana, koloba peke motu fa fongola motema to azala na volonté. Bon, na ka wana tobanda nano liboso ayamba Yesu lokola Nkolo mpe Mobikisi, parce que so ayambi na Yesu te, okangole ndeni? Bonso ye moto ayambi Yesu te, Bible elobi ke tu es sauvé, toi et ta famille. Est ce que aconfirme ke famille ne faut bayeba Yesu? Kasi olobi yango très bien que si quelqu'un croit en Jésus Christ, il est sauvé, lui et sa famille. Ça signifie que so moto andimeli Yesu, mutu moko andimeli. Oui, mutu moko wana. Siko famille na ye mobimba. Azwa sango malamu wana, amemi yango na famille, azwa message wana ya bonne nouvelle ke bandeko na nga, partir lelo moto atika masumu, koyiba eza mabe, désordre sexuel eza mabe, masanga eza mabe. Azwa message wana, amemeli famille, nde famille mpe eyindima. Mais esalamaka te na sens kozwi ndeko no moko ya moyibi oye na ye, pasteur na ye ni aleka na délivrance. Non, délivrance ya liboso ezalaka il faut moto andimela Yesu lokola Nkolo mpe Mobikisi. Nyonso ebandaka wana. Eke so tobandi na wana te, topesa délivrance ndeni? Loba so moto aza maladi, on peut prier, abiki normal. Mais oyo eza ke ayibaka, aza na vie moko ya bien te, avant tobanda il faut akóma na mwana Nzambe. Yango omona mwasi oyo aya kosenga Yesu adélivre bana na ye, adélivre mwana na ye, je crois bien Yesu apesaki réponse nini? Abi biloko ya bana bapesa yango epa bambwa te. Donc il y a des choses, avant Nzambe aopérer yango na vie ya motu, il faut na motu akóma mwana. Mama Yvette, eya na vérité moko tokonie ete biso mbale eza na biloko mosusu yo opesa kaka na mwana. Ata ndeko na yo otikala opesa te. Eza na biloko mosusu na vino opesaka ya mwana. Eza na batolérance mosusu na vie osala yango kaka so aya mwana. Donc bonzambe mpe ezalaka bongo. So moto aye o na ye na ndeko na ngai ayibaka, tobande na wana abongola motema. Soki toteye Yesu, andimi obongwana, omona le reste wana facile. Et puis na oprofite kaka place wana, baproblème ebele lelo mpe soki twana baobstacle mosusu na badélivrance. Pourquoi? Parce que église eza rempli na bato babongoli mitema te. Parce qu'il y a une différence entre prier et se convertir. Église eza rempli lelo na bato ebele oyo akendaka église, mais motema na ye abongola nano te. Yango moni ebloquer bavie ya bato ebele, parce que kokende église eza synonyme ya kobongwana te. Yesu akoya kozwa bato bakende église te, Yesu akoya kozwa bato babongola mitema. Nde nalobaka boye, place wana motu nyonso abongola motema akende église, mais motu nyonso te oyo akende église abongola motema, voilà. Mais papa, nzela oambuye ngai, motu nyonso akendaka église oyo abongola motema, motu nyonso abongola motema akende église, mais motu nyonso te akende église oyo abongola motema amba. Na bandeli yango, motu nyonso abongola motema akende église, parce que Nzambe ako yo kobota mwana no te sans que osanctionne na famille na yo, ça n'existe pas. C'est ça qui fait que motu nyonso abongola motema akende église, mais motu nyonso tout akendaka église abongola motema. Eza motu mosusu akende église, mais c'est un sorcier. Eza motu mosusu akende église, mais c'est un païen tout fin. Ocomprendre yango nde. Yango mona motu mosusu azwi likambo na ndako, enfant de Dieu, une fille de Dieu, nde namoni oyo wana, une femme de Dieu akosala biloko wana jamais. E babiloko wana nde yaka kotalisa ke oyo akende église, mais motema abongoli yango. Papa Basile, soki tolingi tobanda nanu kobeka kopanza sujet ya délivrance. Papa. Basile, est-ce que oza quand même pour Polanga koloba que bino bapasteur ya délivrance, surtout bato aka ya délivrance, boza parmi mpe cause ya baenfant shege ebele na nzela? Non. De deux, est-ce que bozo admettre que babino, surtout bato ya délivrance, boza cause ya bafamille ebele oyo epanzani? Bon madame, na répondaki yo na début. Toyebi ke na service nyonso badérapage eza. Tozo reconnaître ke bato mosusu, à cause ya koyeba te ndenge otransmettre message oyo tobenga prophétie, badétruisa mpe bafamille ebele. Mais il faut mpe tozala d'accord ke prophétie mpe esangisi bacouple ebele, délivrance mpe esangisi bafoyer ebele, délivrance mpe ezongisi bana ebele na kati ya bandako. Omona ke bato bamoni mpenza ke mwana oyo tokoyamba esu te na kati ya ndako oyo. Parent mosusu abengi, abi: "Papa, nalembi mwana oyo." Yo okotangela nga deux bana, mais nga nakotangela oyo 1000 bana. Donc nga akotangela de yo otangeli nga 1000. Donc Ah, de oyo bazala retourné na famille, bayambi bango à cause ya délivrance, na 1000 oyo bazala rejeté na famille à cause ya message ya délivrance. À cause ya message ya délivrance, oui. Déjà ntango oteya moto akangolama, siko opanza famille nini? Loba prophétie. Mais prophétie na délivrance ekenda de pair te? Oui, prophétie non, ekoki de pair, mais eza mpenza domaine moko te. Mais tambolaka esika moko. Oui, etambola esika moko, mais nakoya boye te. Baopesa prophétie mpo moto aza délivré, no? Yango wana bato baopesa prophétie bazosala ke non, bafamille ebele epanzana na baprophétie na bango, na bamessage na bango ya délivrance. Non, bon, même pas. Oyo nayebi eza ke bacouple ebele lelo, parce que omoni madame, il y a un problème, c'est que lelo bato baotalaka le côté positif ya église, ya service, mais tout ce que église eyesala, parce que les gens ont l'impression comme si église ou bien basali ya Nzambe baosala mpenza eloko te. Or que nous contribuons beaucoup na bacouple, na bafoyer. Madame, soki ezalaki église te, nde bacouple ebele eza koexiste te lelo. Et puis bacouple, même pas, soki ezalaki basali ya Nzambe te, nde eza na bato mosusu lelo akufa déjà. Mais à cause de ces messages, à cause de la prière, à cause de l'œuvre que Jésus-Christ a accompli sur la croix, eza na moto mosusu akoyebi biso lelo ke papa na osala makambo minene elobi. Mais oyo ke lobi eleki, akoka oloba bongo te. Mais nous reconnaissons aussi qu'il y a eu des dérapages. Là, on ne peut pas nier. Eza na bato mosusu oyo baya britement kopesa bamessage, e bamessage wana edétruisa bafamille, edétruisa bafoyer, epanza bacouple, epanza bafoyer, donc epanza même baentreprise, et que nous déplorons cela. Mais toujours reconnaître mpe ke à cause ya délivrance, eza na bato ebele lelo baretrouve bavie na bango. Voilà. Voilà, merci Papa Basile. Papa Basile, bachrétien de réveil, bachrétien catholique, bamusulman, bareligion nyonso etikali, bapevalongo, bato ya Noé, bato nyonso, les autres là, c'est qui? Bato ya mishoni, bato nyonso wana, bato ya baptiste. Est ce que ozo reconnaître quand même qu'église de réveil bwana bolingo te, mais boteyaka bolingo? Parmi bato nyonso nauti kotanga, baleki église de réveil na bolingo wana, ozo admettre yango? Ah non, nayebi te. Il faut o expliquer nge eya na niveau nini, parce que Na niveau nyonso. Toyebi ke église eza contrôlé. Boteyaka amour, mais bozalaka nango te. Ah bon? Boteyaka bolingo, mais bozalaka na bolingo te. Bachrétien ya église de réveil, eza rare okuta chrétien na bolingo na moninga na ye, amour du prochain oyo batikela biso wana. Mokokuta musulman azopesa musulman aza saleté elamba na ye ya kolata, azopesa musulman aza saleté eloko ya kolia. Okokuta musulman azotinda mbongo na bato ayebi te bo babenga yango, babenga yango nini? Le mot m'échappe. Fredi soki, aide moi. Sadaka. Basadaka wana, Sadaka, bambongo oyo batindaka na bamboka wana, comment on appelle ça? Voilà, le don, bazotinda badon, don aux pauvres. Bazotindela bato na monde badon ya bapauvre, ezokende na monde entier. Okende na église ya banani, ya bamusulman nde baa na Ramadan boye. Naloba mingi bango parce que navanda mingi na bango. Nde baa na Ramadan boye, balie te banda ntongo no na 18 heures. So bakeye mosquée, bakokuta biloko ya kolia oyo bamusulman mbongo batikaka mpona bamusulman pauvre baya kolia. Mais jamais okende église baza na bon, jamais te, mpo ngai na nde namona te, jamais na église okokuta, jamais te. Bon, entre parenthèses, un peu rare, voilà le français qui convient, qui convient. Un peu rare okende église de réveil, okutake bazalaki na jeûne eke moto ya mbongo église wana asombi mapa to café mpo na église mobimba. Un peu rare. Loba soki pasteur asengi liboso ya bato, est ce que ya moyen ke frère moko to sœur moko aleka sunga baoyo bakozala nango, tasombela bango mapa to miliki na jeûne oyo wana? Omoni bato baleki mpo balakisaka ye apesaka, aolakisaka ye apesa muna. Bamizilma koyeba ku te na apiaki olia lipo, oyebi te na apesaki. Mais biso omonaka ya sœur Ivete apesaki 200 $, frère Fredi Ntsoki apesaki 300 $, papa Bazili ye moko atiaki 500. Bino nyonso boyebi moto atiaki mabonza. Donc bato bakomi kopesa mabonza mpona fierté na bango moko, lokumu na bango moko, mais mpona Nzambe te. Est ce que par là, papa Basile, okoyebisa biso nini? Bon, par là nakoloba l'essentiel non ya osambela eza te mpo koto basalaka badon sans ke moto ayeba, koto basalaka baoffrande sans ke moto akosambela te, parce que epa ba na religion X ou bien na religion Y baza na amour ou bien baza quoi. Mais l'essentiel, maman Yvette, ya mama osambela, c'est d'abord le salut. On ne peut pas choisir place moko parce que kuna basalaka. Mais moi je dirais que à part tout ça, le salut, le pardon, la délivrance, tout ça là, na nyonso Nzambe akufeli biso na ekulusu, atikeli biso kaka bolingo. Mais pourquoi église de réveil ya na bolingo te? Papa Basile, oyebisa biso nyonso wana te liboso na osali te bolingo no na basali. Non madame, nazopesa réponse bien, mais nabi boye: l'essentiel, c'est d'abord quoi? Le salut. Parce que so moto abi nake pa bamusulman basalaka badon, ou soit nake na religion X parce que kuna oyeba te nani apesaki ou quoi. Mais ce que problème eza nao ya âme ya moto wana ebikisama. De deux, je crois que nayebi te, naza peut-être surpris, oyebi na baéglise de réveil esalamaka te. Mais ngai nayebi ke na baéglise de réveil badon esalamaka trop. Il y a même des pasteurs, même les Baleki bamusulman te, baleki bacatholique te. Non. Parce que so totali baécole catholique na baécole ya bachrétien, eza moke te, eza compétition. Te, compétition te. Te, mpo na nga pene ya. Non, eya na sens ya compétition. Et puis na sens wana, église de réveil eza baécole ya bamusulman eza ebele par rapport à baécole chrétien. Mais c'est ça justement. Bauniversité bamusulman na ya bacatholique eza ebele par rapport à baécole na bauniversité chrétien. Okokuta na baekole ya banani, ya bamusulman, bazopesa na bakaye na bauniforme. Nga na nièce na nga atanga na ekole ya bamusulman, bapesa ye na foulard na uniforme na nyonso na ekole. Mais na baekole ya bachrétien, okuta eza na ndenge mabe te, natongi te, mais na bere kuna tala minerval ntina 100, mais école ya école ya bachrétien. Madame, sans polémique, hein, po natia no place wana, natia no les points sur les i place wana. Il faut d'abord reconnaître que église eza nanu pour le moment faible financièrement. So ozwi bareligion otangi wana, catholique. Comment bwana Nzambe bozala faible financièrement? Madame, eza ba Il y a quelque chose qui cloche. Non, même pas. Ezali période ndeti église catholique wana, il faut tala ebandi aneni. Église catholique lelo bakosala ata ba 16 siècle, eza église ebandi lelo lobi te. Mais église ya réveil so tofete juste 50 ans awa. Alors mwana 50 ans, pardon, institution ya sens wana 50 ans face ya bareligion oyo lelo tokotanga esali 10 siècle, 20 siècle, omoni ke tokocompare te. Alors pour le moment, que les gens supportent un peu, parce que église eza nanu mwana azoyekola nde nini naoloba église na biso awa. Mais na olance mpe message na place wana, raison pour laquelle il faut bato basoutenir biso église, il faut bato basala partenariat, parce que nous avons des orphelins, toza na baveuve, toza mpe na bana oyo baza démunis. Ok, il faut église ezwa en charge, mais ce que soki bamoyen eza te. Okosala yango ndenge nini? Est ce que volonté mpe eza mpo bosomba baFerrari? Est-ce Ferrari mpena moto asombi Ferrari yango afutela lupangu te, atie baorphelin ata 10? Kende na baeglise wana, okutake bazwaka mpe bacharge nyonso. Okutake il y a des hommes de Dieu oyo bakendaka kosala badon chaque semaine. Et puis soki oke na prison na biso, okutake il y a des hommes de Dieu oyo bakendaka na prison kosala badon. Le problème, c'est que Totia en équivalence. Non, tokotia yango na équivalence te. D'abord parce que eza tolobela homme, tolobela bahomme. Bango mpe baa bahomme, bazala mpe na siècle te, bango mpe bazali kaka na génération toza. Po ntango oloba baéglise catholique ezalaki siècle, moto esalango exista le siècle, mais moto aza na siècle kuna te, eza kaka ndenge baoteya bango. Te, bazwa mpe basubvention partout. Ndeti wana olobi non, ndeti na église na musulman, ntango mosusu don euti quelque part, ntango mosusu don euti place. Bachrétien quelque part baza te. Kasi yango na lance message te, nga porte basile ngai yeyo. Soki chrétien moko ndeti boye, place église eza te, eh? Soki motu moko ayoki mawa, abiti apôtre oteya bien, nga na décide nafuta mbongo mpo ozwa place, c'est ça. Mais ce que église ezaki to cascade. Et puis mama, vérité mo ezaki kosalela Nzambe na Congo eya sérieux. Kosalela Nzambe na Congo eza baventure te. Wana loba yango. Koto bazobuka, koto bazofinga, koto banzala, koto bajeune, talaka. Donc esenga ozala na banerf solide. Neti boye na Genève, banda ntongo na osisa, ta mosusu jeune boye, eloko olia eza te. Nyonso wana esenga basacrifice. Ocontinue jeune par rapport à mboka. Donc mboka mpe ejeunisi na ndenge nango. Siko entre temps sikoyo okomona motu moko aleki kuna na TV. Ta neti lelo na Congo ekoma so babi pasteur, ça signifie escroc. Surtout biso totambola no makolo boye, so babi pasteur, c'est que c'est un aventurier. So babi pasteur, ta motu wana ok. Na bamboka mosusu, quand on dit un homme de Dieu, en tout cas ata moto abandi otala liboso, aobaluka, tala bathéâtre, tala bamakambo nyonso, omona de plus en plus l'homme de Dieu aokoma bafoué. Ok, tozosala mosala ya construire bavie ya bato, tozosala mosala ya construire baavenir ya bato, topesa bato espoir alobi. Bino mobwana bolingo te entre bino, yango wana bozozala bafoué. Okuta homme de Dieu azotonga homme de Dieu, okuta homme de Dieu na TV azofinga homme de Dieu mosusu, omona pasteur aleki na télévision azofinga pasteur mosusu, omona pasteur mosusu aleki na TV azofinga père spirituel na ye. En tout cas pasteur, surtout yo mpena obetisanga libaku, ozofinga père spirituel na télévision. Jamais okomona sango na TV azofinga sango, jamais okomona imam na TV azofinga imam, jamais komona bafingana mokutaka bachrétien et réveil, parce que bino no entre bino bwana bolingo te, yango wana mosala na bino ezokufa. Te, il faut dire que na kati église bolingo eza, mais il y a aussi des faux parmi nous. Ozoluka bolingo ya koluka pa basile. Oui, pa basile mo tolekaka dossier yango mpo tolalawa. Bolingo eza. Te, namoni yango te, namoni yango te, bolingo yango mpe namoni yango te. Prochainement, mais so otali église. Bolingo mpena, bolingo na baéglise réveil te, namoni te. Madame, eza na bato oyo aolia na église na bafrai na ye te, alalaka na bafrai na ye te, oyo église ezwaki ya charge. Batongaki mpe chaque jour. Même pas. Pa basili wana te, wana kondimo te, bolingo eza nango te, tochange kaka sujet. Voilà, merci beaucoup, chers téléspectateurs de Congo Liziba Télévision. Tozochanger sujet, tozaka wana ndeko Basile, tokomokende na biso presque à la fin. Papa Basile, to na likambo moko eza na se awa, banungunungu moko ezoleka awa, couple Buloba. Hey, boya tosakola sango, bazo kos'acharner na ndeko na biso Fally Ipupa mpo akotisi son na bango na kati ya banzembo na ye. Yo etant qu'un homme de Dieu, nini okoloba par là? Balobi mpe bien, toza na mposa mbongo no te, toboyi nde oprofane son na biso na bason na yo esika basi baobi na mitakala. Yo etant qu'un homme de Dieu, tu peux dire quoi par là? Bon madame, merci beaucoup. D'abord, couple Bouloba baza ba aîné, c'est un couple qui a beaucoup contribué. Je crois que ba musique na bango epesi espoir na bato ebele, ba apporter un plus na église ya Congo lelo. Je crois que c'est un couple que nous devons respecter. Toza na beaucoup d'estime, toza na beaucoup de égard mpona bango. Fally Ipupa aussi, c'est un musicien aza renommé na kati ya mboka na biso, tokoni yango te, parce que des fois bato ebele balingaka toloba bongo te, pasteur ayebi Fally ndeni. Ok, amisi ya mboka, atombola drapeau ya mboka par-ci par-là. Mais bandana question. Couple Buloba alobi boye. Balingi te Fally Ipupa. Ah bon, ça va. Le roi, on comprend question bien te. Freddy Tsoki, aide-moi avec mon invité de regarder ce qui s'est passé entre couple Bouloba et les journalistes. On y va. Nazoba na Fally Ipupa, ye lisusu akamati eloko ya buloba, aprofane sans permission. Fally ezalaka nini kote nini? Oyebi so olingi osala eloko ya moto. Ya yo ema ndeni toyoka nanu ya yo. Hey, loyaka tosangele banto. Hey, loyaka tosangele banto, loyaka tosangele bato sango ya Nkolo Yesu. Merci beaucoup à Freddy Tsoki pour les images. Papa, totolanda, omoni ndenge nini? Bon, avis na ngai, je crois que côté mosusu couple Buloba bakozala na raison, côté mosusu mpe bakozala mpe na mwa tort. So nakoloba bongo, baa na raison dans la mesure où il faut bato bareconnaître les choses sacrées. Ça existe na kati ya vie ya bato, il y a des choses qui sont saintes et sacrées et que bakotouche yango boye te. Mais côté mosusu mpe, moi je dis ceci, que nous sommes là pour donner et que du fait que Fally Ipupa azwi nzembo ya couple Buloba, aimmortaliser yango na ndenge na ye, moi je crois que eza preuve ke bayoka yango déjà et que baza juste pembeni wana mpona kobongola nini motema. Nde na sens wana nasepeli mpenza te ke couple esilika, parce que du fait kazwi nzembo wana, ayembi yango, à mon avis elakisi ke pardon, bayokaka yango et que lokwa bayokaka yango déjà, parce que la Bible dit quoi? La foi vient de ce que l'on attend. Parce que lokola ayokaki nzembo wana, donc lokola ayembi yango, seke ayokaki yango, azwaki temps. Parce que lokola azwaki temps, c'est que petit à petit Nzambe osalaka mosala mo na vie ya motu wana, parce que moto akobongola motema na force te. Fally oyemba nzembo wana te, bongo wana na motema, non, ça ne se passe pas comme ça. Il faudrait que le Saint-Esprit asimba motu wana. Lokola couple Buloba eyembaki et que Fally arépété yango, ça prouve déjà, c'est un témoignage que ayokaka mateya, ayokaka nzembo ya Nzambe et que kobondela sikoyo Nzambe soto wana besoin motu wana abongola motema eke na nzela banzembo wana asala nini, abongwana. Mais couple kosilika mpenza bamwa kofrappe boye, na moni yango mpenza mwa bien mingi te place wana. Voilà, merci beaucoup à Papa Basile, merci beaucoup à tous les internautes de Congo Liziba Télévision. C'était moi, votre humble servante Yvette Kalombo, Maman Meshak. J'ai dit merci à Gaston Mangala, sans oublier Siam Lex Motema Aigle Noir. Avant de continuer, Papa Basile, oza comme liloba suka. Oui, liloba suka ezali nazolinga napesa juste pensée moko par rapport ya bana Nzambe nyonso partout place ozali, ke délivrance eza mpe possible mpo na yo. Nzambe akokangola yo na maladi wana, Nzambe akobimisa yo na batraumatisme wana, Nzambe akobimisa yo na se ya baéchec, na se ya bamari de nuit, na se ya bafemme de nuit wana. Yesu alonga Satana, Yesu alonga malédiction, Yesu alonga condamnation. Yo motu nyonso olandanga de partout, Dieu est capable na nzela ya prière akangolo na kati ya situation wana, peu importe prescription médicale, peu importe décision oyo monganga azwi, peu importe oyo bato bakoloba mpono, peu importe basituation oyobika nango, oza Nzambe aza capable akangola yo, abimisa yo na kati ya situation wana. E motu nyonso se senti ke non, oza na kati ya problème, oza ya kokangama na domaine moko songolo, kohésite te, benga biso na +243 89 69 16 721. Tozwa ta ya osambela. Bandela. +243 89 69 16 721. Je crois tozwa temps ya kosambela mpo na yo et que Dieu est capable abimiso na kati ya situation wana. Et puis napesi merci na yo, mama Yvette, malgré ba question ezalaki un peu chaud, mais Dieu quand même nous a Sorry. fait la grâce. Et puis napesi Régine na biso kuna, ndeko olobaki. Papa Fredi Nsoki. Ah, papa Fredi Nsoki, napesi ye merci parce que déjà Alinga bongo bape ebenge papa sepeli. Na senti ke mosala esalama très bien na bana Nzambe nyonso, napesi bango merci. Nayebi te soki okoautoriser na suka nasambela, natika bato na prière, voilà. Pas de problème. D'abord, je profite de dire merci à Lisa Queen pour le perruque. Bébé Lisa Queen à partir de Luanda, donc ba bisous na yo, da Lisa Queen. Ba bisous na yo, da Julie Weston. Ba bisous na yo, bisous, bisous na Jolie Cabello, sans oublier celui qu'on appelle le vénérable grand maître Choisi Matata. Merci à vous, merci à tous les internautes de Congo Liziba Télévision. Je laisse le temps pour la prière et puis on se retrouve juste après. Merci beaucoup, maman. Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël, moto nyonso oyebi ke wana problème oyo edérange yo, Nzambe aza capable na prière toosala sikoyo abikisa yo. Nabondeli Nzambe, yo motu babwakela maladi na kati ya libumu, nabondeli Nzambe, yo motu maladi wana otamboli na bahôpitaux emonana te, naodéclare guérison sikoyo au nom puissant de Jésus-Christ. Nao briser ba réalité malédiction ya condamnation, ba réalité ya ba femme de nuit, ba réalité ya ba échec oyo ezo se répéter na kati ya bino. Na bondeli Nzambe ekende mosika au nom puissant de Jésus. Na bénir yo spirituellement, matériellement, financièrement et je bénis cette émission au nom de Jésus. Amen. Amen. Au revoir. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous. Abonnez.